bisibinombote na kombo na Yesu Kristo ngamu sakwe na Nzambe na ina maloba na Nzambe lisusu na mukona lelo na tango oyo Nzambe auti kopesa biso tina litea na biso ezali liboma ya bato ya mayele liboma ya bato ya mayele pe parfois na koko bakisa folie de grandeur liboma oyo mutazo mimone ete atombwami akomi kosala makambo meme oyo ekoki kosema ya bomoto te na kamati makomi na Nzambe na mukanda ya Job chapitre 28 na mena tanika na mukuse na verset 3 l'homme fait cesser les ténèbres il explore jusqu'à dans les endroits les plus profonds moto azali kosilisa ata molili s'il samulili monite la mwinde pela na mukile moto yemoka sa ke ténèbres et si la liboso na ye il explore jusque dans les endroits les plus profonds akota kati na bisika ya sekuna les endroits les plus profonds les pierres cachées de l'obscurité et de l'ombre de la mort akota kati kuna na se Ukende kuluka mabanga. Ti. Na elili ngi penda ya kufa. Azo kota. Ma komi na Nzambe kutu na se komi wana. Elobibo. Il creuse le puits. Loin des lieux habités. Ses pieds ne lui sont plus en aide. Et il est suspendu, balassé loin des humains. A kukota ti ma kolone komi ko diembe la kakuru na kati. Musika na bato. Bongo. Na se awa balobi il renverse na verset 9 il renverse les montagnes depuis la racine il ouvre les tranchées dans les rochers balobi bo et son œil contemple tout ce qu'il y a de précieux il arrête l'écoulement des eaux mais la sagesse où se trouve-t-elle ainsi dit l'Éternel liboma ya bato ya mokili Bandeko, oto za ko vivre na monde sikoyo, pe oto ko vivre, pe oto ko vivaka sima. Ha, bato bako mona makambo ba mona nano te. Mawa ya bato bako tika la lisusu na bomoi na batango milayi na mokili. Po boko vivre ba scenario moko nano bomona te na mokili. Folie à grandeur et à battre. Liboma ya battre. Bakani c'était bazan ma kasi ma yele. Folie, liboma ya battre. Tala na zo kenda mbangu mbangu. Po na koyebi sabino. Makambo tu boza komona. Awa. Boza koloba. Bepidemie, ezo sili sa battre. Le mususu to 1 million, 10 million. Boy na boye. Nombre ndenge kukoza na kati ya mukile. Ho, bandeko, boyoka. Ezana ba epidemi oyo ezalaka. Peza ku bimana tango na ango. Me oyo boye, ekomi tango oyo, li boma ya moto, ezo boma siko yo mukili, pezo boma bato. Li boma ya bato. Ezana ba mboka ebele o ezali komi se faire grand to munene makasi ba komela ba fandisa makambo nyonso to ba mboka ebele ya mokili tala to komona makambo to mona te omoni biloko boza koloba ba virus nyonso wana ebele est-ce que boza na retard ya connaissance Nata oyoboye, na bamboke bele na mokili, baza ko sala nini, bazali ko zwa ba virus, ba sali ba centre minene ya recherche, pona nini, mokili, pays moko moko, ezo luke domine liko na mususu. Nani ya ko dirije baninga, nani ya ko zali ko la baninga, nani ya ko sala boye, nani ya ko balikambo ba musu bayoka, toko frape ba ondenge nini, e bongo na bongo, mboka na mboka, ezo luka ko domine. Donc, tout ça, c'est qu'on a tant de domination.
tant à domination ils allaient nini, tant à domination ils allaient, moka ils ont quoi dominer oh. Pe moto azaka ka bongo moto ko kotika moninga ne moto na kimya te ke oya évolue na ndenge na ye na kimya na lolenge ne ekosale makate il faut moto nyoso aluka kuzwa contrôle ya bamboka nyoso eza bongo bongo bitumba ye somo bataille yango folie ya intelligence ya bato ya mayele balobi bato ya mayele li boma ezo sala siko mosali boma ya moto Naba mboke bele si koyo boye tozo kende na kati ya bitumba ya komekana nani oyo ya kodomine. Pe, bazali komona deja ete ba guerre ya ba minduki moko moko to mwa lisa sebi. Bato ba kufa nokite ba kosila nokite. Mboka na mboke eza komilengela. Ndenge na kokanga munoko na mboka mususu na lali sabango mbala moko o misupi ko loba ndenge nini donc ezali folie ya grandeur bazo boma mokili pe mokili zo kende ya kokufa nzambe pe afandi na yenye akroise maboko atala bango eza susu te lokola na temps wana ya tour de babel basali ti motati nyama tati na likolo te o eze suta wana te o nzamba lobaki tokita eze suta wana te nzamba akwaze maboko azotala bato folie ya bato liboma folie de grandeur liboma ya bato ya mokili alors sikoyo boye batali balobi tokosala nini babandi siku kuluka bon tokobanda ko cultiver ba virus babandi kokona ba virus mo ndenge bakona ka ba biloko na pépinière bazokona ba sorte ba virus ndenge na ndenge pe natango oyo boyebo et ces anabisika mususu boza koyeba te hein déjà ba arme minene oyo salemi ba bize ko benga ngo guerre de bactéries kaka ba biloko musulu kola ba virus ba sangisi yango ba bongisa ba cultiver ba ko tiango atana mo eloko moko ya mokeka ka boye ba beti yango na distance ezokisi mutute me panzani kaka ta mukie boye na mupepe ba virus e panzani pe ko komona pays mobimba moto aza sute e si salema nyoso aneza na kanisi boza koyeba Même oui, le Bamaka sur la guerre à l'étoile. Bitumba, ba satellite. Yango ici, elle est quitte. Mais Zanango déjà. Kaka Moussika, papa. Bako Beta, bien à distance. Bino Botombo, la Bambeli, Pobolanda Bitumba. Motoazana, 7000 km. Assez assis, Bino déjà. Bandeko, oyo somo. Bazo cultiver siko ba bactéri hein bazo tiango bokende kotala somo bazali kukamata même otalime ba uranium ozui ba biloko oyo boye o bazali kosala yango pona kuluka développement ya makamu mususu mais ezozonga kaka mabe na mokili tala ba mboka mususu ba cuve ya minene O bazako lambila babiloko na misusu toboka kaka kotoboka bo mupepe ya muke e sili simboka mubimba bandeko tika tolanda deuxième partie ndeko na kolo weza deuxième partie na inko ebisobo na tango oyo boy liboma ya moto ezo sa musala liboma ya mutu ezo sa musala nyoso oboza komona wana o basidae o banini nyoso neze ba virus o ezagi prepare na maboko ya mutu mutu azo bongisa kango bazo sala ndenge nini ba mi se prepare na ba guerre minene oye kubundamaka mikolo na sima nation elingi dominer likola oye elingi koma likola oye elingi bo oye raze nyoso Weze susu tanga kubanga liwate. Bozo bata maga nini. Ozo lia lisusu de. Tala. Ozo lia lisusu de. Moni posa kule sili. Posa kuseke sili.
Bana nzambe nazoka mwaputu ba pasteur mingi lelo bazote ya kaka hein bwana bo eza temps ya kote ya bato kaka likolo ya temps de la fin tango ya suka bosi bote ya bato Yesu akobikisa Yesu pe azaza azobikisa azape mais boye bisa bato likambo etali tango bate ibate yaka na temps na bikeke lubanzambe zateke okozwango kaka nyoso zote yaka ndengo lika ndenge komami na bible ti esili te tanini oyobwe nzamba zo mona mukile na tango nini yo oye keke nini ah bandeko weza somo tala bato nzambe mususu hein akenda fandi asukoli ale ye wana za kotambola hein ameli bati tout ça o tozana bezo ba predicateur ndengo wana sikote tous ba predicateur ba ko annoncer somo weza kuya somo ekomi o ba ko kufa na fro ba kufi tala lelo ebo mama komi ko banga mwana yaya komi ko banga noko Noko akumi kubanga ukuna na quartier bato bazo bangana ukuna bwe na bwe mawa fuboye bisabato mokile komi bongo pe ko banda ku marché bongo boko kozo mwa tamu kia ko seka e katani boko ti na phase mususu o banganini ukufi ukufi utikali utikali ozo banganini Ata soki lelo yoboy. Yo otikale. Osa combien de temps? Na mukile. Po ba manipulation ba virus mosusu ezali. O ekoza la même 2000 fois ko leko bo mona siko. Mukili boko seka na ngonga ya moke. Yango na otuna yo. Na nyoso oyo yo zana kati ya mukili yo. Yo mutuzo la nanga. Yoza na mkati ya mokili. Ozo mwona foli ya moto li. Boma ya moto. Esi ekomi ndenge mosusu. Yoza ula la kaka bapongi. Nandiko tuna yo. Na 20 ans. To 30 ans. Oba pesaka o vivre na mokili. Osaka nangoni. Osaka nangoni. Kose kaka. Banini. Koliaka. Osaka na 20 ans wana nini. 20 ans. 30 ans wana. Zoba. Libote sepela na nini? Eloko nini ya kitoko? Rien. Bozaki na misolo, bosaka na misolo. Misolo yon sotu prrrr. Bapesa ki bino 20 ans nzambe. Boko kisaki kosa eloko ya kitoko te. Na mokili to yaka, to kumisi nzambe, to zaba le kinzela. To tika kasiko yoboe, po totali sa, elembo na mokile te, to yaka pe to leka. Utongi to biloko na yo oleki bana to bandeko o bakoya simba bafandi wana bazolo bandeko na biso ale kaka hein o salani na 20 ans wana o sana bandeko nini o salani ni pona pays na yo na 20 ans bapesa ko na nzambe mawa ba misusu ah Nga vraiment na ume na mokili eh? Ah vraiment na komi pe na 50 ans ah wana fête ici kwa anniversaire baka matam lipa batia ba bougie pembeni batumbaka pwa anniversaire mokili zoba siko na 50 ans ose na ngoni ni Jeune garçon, 15 ans au sein de Ngonini. Au salaki na Ngonini. Bisoto bunda bitumba. Pour na kulite, pour na bomo. À partir de 11 ans. Ba jeune moussou ba omitale la. Nanana, komi mou kolote, hein? Yo! Moutosou bimi mandefu déjà. Zoba. Nanana, komi mou kolote, nanana, komi mou kolote. Mou kolote, mou kolote, mou kolote, mou kolote, mou kolote.
nzoka mukulu ya kala biso banda kobunda na ba 11 totalisa ndenge ni tokolesa libota haleluya mukilo ezaka ba temps ya bikeke merci seigneur banda kokola banda ko comprendre ke mukilo yo ezami kuli ya bata na taliboy na moni tata na nga kufi na tikali na mama ba grand sœur nyoso ba keke ba misuba ke tanga boy na boy na tikali 11 ans natali nabi ah mukilemi se présenté pour nangabo nazo banda bitumba na nga parti ya 11 ans nazo kota na ba mai ko kende na ba fleuve minene kukuta umona ko ba ngando ba ngubu mais nazo kende kaka ko sa ba pêche gutu tongo pour nazo loko ya kolesa libota. Tika, na okota siko na troisième partie. Oui. On na troisième partie. Awa naza koyebisa. Nga naza iko comprendre ta zwa tambala mususu be exemple ya bato mususu eko sauver. Na 11 ans. 12 à 13 ans. Na kokota na kati ya bazamba minene. Nazo participer na ba grand frère, na ba chasse ya minene. Zukota ba na kati ba poto awa boy subima Seigneur faut comprendre na temps ozana tan nini osali nini bongo soki pe meme nzambe alobia tikio na ba virus yo soki na banini obeza koya eh soki ba pesi susu yo 10 ans osana ngoni eh. Et c'est ça mon ta réflexion, tout. Mawa. Tala bato mususu, le loyibo. Moto la muka oli esute. Tumoni bato mususu ba pese mai po amela loboko ezo ningane ezo koya. Kaka na information pamba ba information kaka. Hein? Moto mususu beaucoup ta la likola draba mif ba fini ki azo lenga. Azo suba. Ndeko. Aïe. Bongo siko yo boye. Na makambo eko ya. Oye ko ya siko yo boye. Oko bo muna ba gera ba virus. Oko bo muna ba gera ba bakteri. Seigneur. Mukili asomoli. Boma ya mukili. Foli. Boma ya mukili. Tala. Olubi ete, lele mususu bebitemi, uu nzambe, nako kufa, otike na bomo. Ata se otikali, sima nangu. Oke ndo kuzwa kaka, bangulu ba boko laka, omona bangulu mususu, batiangu ba produit chimiki ple. Oke ndo kuta ba soso mususu, soso kaka boy, panda desmen, yema kuni tala muneni, ba lese biloko andenge nyosu. Oke ndo kuta lele mususu, soso mususu azako tambula boy, azubi misaka ba maki, yema kazo tambula, azubi bakutu teke azubi sa ba maki. Li boma ya moto eke ti moto ko bebisa ba ni biloko nyonso ya nature ko kata ba nzete ba zamba ba nini biloko ndenge na ndenge bozo bangana no makambo ya epidemi bongo siko ba chaleur eko ya na tango ya sima ba chaleur kaka molungie ope mandenge nini molungie bato nzambe tango yango. Vous avez exemple. Vous avez souvent dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que mawa. Makambo minene asome koya. Zala bato nzambe oyo ki atelemi. Aza kulanda makambo ya nzambe. Azubanga teliwe koza lelo na pokwa lobi na tongo mercredi jeudi vendredi azaka moto nzambe te oya ko fanda kaka pona kolia kaka ba banini kutu na musala ngo ya nzambe osali nini bozote bozo kambaka ba mangomba bokamba mangomba me ba serviteur a prophète na ba église to pesibino bozo kamba yango na liseki, hein? Kamba na liseki. Ozo e batango te. On dirait ou vivre na prophétité, ou ebibi sa kolite. Bozo ba nyon sozo sal. Na makambo nyon sozo sal. Bako tou na yo.
na 10 ans to pesaka yo osala nini na église wana osali na pep na musala ba pesaka yo okokoza beni osaki nini na famille nayo eloko moko te bitumba monde za bouleversé makumi na nzambe kutu lobi wana moto akokende ti na niveau ya kukanga kutu mai bomona te ba barrage minene eza na kati ya mokili moto akanga pe na mai bo bongo tango moto akomi na dimension wana moto akomi na folie ya ndenge nini nani akokontrole moto nani akokontrole susu moto science moto akokontrole susu moto akozala te nzambe azotala kaka bino azotala ma soeur mon frère place yoza monaka kezala bongo monaka bongo kobanga noli wate obanga liwa po nani kobanga te monaka kake ezaka nango bongo place yoza lisa musa na nzambe ka ndongo saka ata tokwe musika nzamba pamboli okuna tinda ba prophète otindi obendi muto nzambe oza olobike o nyoso Esie lobama o nyoso esie monana yango wana liboma ya moto ezokende ti na kobalaye mokili liboma ya moto liboma folie de l'homme okokima kuna okoya kolia ba poulet oyo etonda ba banini ba produits chimiques okimi yango okolia bangulu ba produits chimiques okimi yango okolia bandunda o batia ba pesticides oyene sika obima te ozata na trou ya sortie te monde ekomi mabe fanda kaka na ndenge ofandi longola kobanga mona nyonso normal omi boma kaka boye liboso te nzambe azali nzambe aotalisa botala folie ya bato folie ya bato lendisama kolukaluka makambo ebele te kolukaka babilo baloba te tusa bonie moto ya nzambe moto ya nzambe te zaka kwa tozaka monaka ke tan oyo boye esengeza bongo po folie de grandeur ya moto esie mati na niveau nango ezosamisa ya minene ya mabe pe ekobebisaka mokili kaka kobebisa na suki awa merci.